Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Naza Nzambe te, naza guide na chercheur spirituel. Je fais des recherches chaque jour. Guide bato kofungola bato nzela po azwa Chaque mbongo. jour, moi, je fais des recherches. Soki aza na possibilité, azozwa pe te. Azozwa te po ani, mais il y a des blocages qui est là. Donc sa famille va Soki okomi bloquer. pasteur, oza pasteur. Mais les pasteurs viennent chez nous, makambo. Don à Python, qui donne son Python? C'est nous qui donnons son pasteur. Yo opesa na pasteur ba C'était pas. Maître Fayo mpe bato baza na maladi koya basida obekisaka. Il y a que celui qui ne que l'on a mbango. L'on a mbango, on a pris la méditation, dirait 20 jours. Non, tu vas accélérer ta procédure. Bona basi baza na mposa ke bakuta mibale ya mbongo. Wana savon, parfum, bague, batindeli yo na agence, ozwi yango, olandi badirectif, ozwa solution rapidement possible. Eloko ya liboso moto nyonso ayebaka, moto nyonso na mokili oyo aza na mami watala nzoto na ye. Eza obligatoirement, ozala mwasi, ozala mobali, oza na semence ya mami watala nzoto na yo. Comment? Ntango mosusu aza impact na vie na yo te, oyebi nde kosalela ye te. Plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Voilà, bonjour, bonsoir, la Nabiso ya Congo, Liziba TV, baladi ya Kevin Epanda Lekechu, autrement dit le mannequin de Kinshasa, mon parti sango ya solo. Nazaki bino oyo YouTube oyo eza na bakolo nango parce que biso nde bakolo YouTube, nga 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 Lekechu nde mokolo YouTube parce que nakopesa toujours énergie, nakopesa toujours puissance oyo ya tata Nzambe Yesu Masiya kosala po tovivre, po tozala mokili wana mpe na bato bazalaka zingazinga na nga, bazokipaka na leki na bango, mwana na bango lokola baya papi le roi, la carte limité, formule ya suka bilanga hero. Soki omoni ya papi, fo omona hero mbamo. Soki moto koyo ya papi le roi akabeli o dollar, seke alingaka yo te, po ya papi le roi akabaka kaka hero. Okomona wana gouvernement mobimba, okomona José Ndombe Showman, premier ministre, sans oublier encore Junior Musuku, prêtre babi ndeko ya boss, aza boss e nabosani te lisusu nani ye wana babi HPR de mobala barolex ya pembe, esalaka toujours bien. Sans oublier madame, biso koza madame ozalaka na mbongo, fo ozala chichichi bola, mwasi ya mbongo ebele, aza bapossibilité. Merci mpona solution. Bayinda kozalaki vide, mais dans 2 semaines mama ezokoma dans les bons, parce que grâce à da chichi chichi chibula chibula ski mpe nabosani te ya wuli musheni etolomo ve nanga. Lelo naza na ye, azalaka déjà lekaka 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 awa na masolo na biso awa na Congo Liziba TV. Tozali tokosololaka, tokolobaka makambo ayeli biso lisusu. Maître, bokoyeba ye, bokodécouvrir ye lisusu. Nako bazwa te ya kotala ye te, bokodécouvrir awa na émission na biso awa ya Congo Liziba. Nayebi papa Jonathan oyo bokofungola biso, tosolola lisusu na maître na biso, akose présenter lisusu. Ezalaka très bien mpona bato bakolanda mbala liboso mpo bayeba o lisusu. Bonjour, bonsoir. Bonjour, bonsoir. Nga Maître Fire, guide, chercheur spirituel. Voilà. Lelo toza na susu, eza mbala liboso te. Tomosusu tofungoli, tomoni kaka porte efungwami, oyeli biso lisusu. Ça veut dire toyebi, ça veut dire que oyeli biso susu makambo ya sika, ye lisusu to nini lisusu? Explique na bato bakolanda libanda ya mboka. To pardon, tozonga nano moke na bato nano bazwa occasion ya kotala yo te, oyo mpe bayebi yo te. Guider, oui, oza maître nani? Guide, chercheur spirituel. Explique biso nano na moke parce que ebele bakotala mpe mbala eza mbala liboso balando a. Voilà. Tout justement, tu as kaka mpona koexauter bandeko na biso mingi oyo bavandi na kati ya ignorance, oyo bayebi ilimu te, bayebi makambo ya mokili te. Oza omoni mutu mwasi kitoko, mobali kitoko, aza na baproblème, azoyeba nde nini akobima na baproblème wana te. Mwasi ozokoka kobala te, ozwa mbala bien te, makambo nyonso eza fermé. Mobali ndenge moko, ozwa ba ouverture ya bien te, otangi baclasse, ozwa mosala bien te, oza responsable na foyer na yo, salaire ya malonga te na ndako, mwasi azokosa yo, mobali azokosa yo, mobali no bosufa na ye, aza kimia na ndako te, et tout et tout et tout, tant de problèmes tozo komona na mokili oyo eza sans solution, sans réponse. Yango wana nga Maître Fire, guide, chercheur spirituel, nalingaka mingi naya nalobaloba, bato bayebaka non, quand il y a un problème, il y a forcément une solution. Jamais tolobaka problème sans solution. Quand tu oublies problème, tu oublies solution. Voilà la solution qui est devant vous. Voilà, nayebi ke bakotala biso libanda ya mboka, eza mpe na bato mosusu baza na baproblème koya ya mabota, basi mpe bakobota te. Yo mpe maître Fai osala basituation wana? Oui, tout à l'heure sport ekoleka, stérilité provoquée et tout et tout. Maître Fire ça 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 on a ba tisane, traitement 7 jours. Tisane, ça veut dire na bato bayebi te. Tisane, oh, tisane, donc quand on dit tisane, ça veut dire tisane. Tisane, c'est un mélange de produits traditionnels Ah. ou mélange pendant quelques temps, c'est ça qu'on appelle tisane. Sikoyo soki moto aza neti bana mboka, yo Lamba de Paris facilita biso déjà service DHL mpe eza wana, sans compter baagence mosusu ya mike mike ezali wana, toutilisaka déjà moins de 4 à 5 jours, moto azwi colis na ye. Bongo bato baza na baproblème ndeti na bafamille, na foyer, mwasi mobali baza koyokana te, to mwasi aza kimia te na libala, omona mobali baza kimia te, solution nini kozala? Faut koluka Mpona solution wana, consultation ezala non gratuit. Consultation eza gratuit. Otindeli nga nom et prénom na yo, na ya mwasi bien ya mobali, tosali consultation. Après consultation, maintenant topesi bamodalité ndenge nini tokoévolue mpo ozwa résultat ya solution na yo wana. Garantie ezalaka 3 à 10 jours. Voilà, ça dépend ya durée ya kofanda na bino na kati ya ndako. Ezalaka 3 à 10 jours pour la solution. Sikoyo explique so Maître Faya, oza nganga, oza moto akisi, oza homme spirituel, nazoyeba te, bafrançais mpe nakokaka te. Yango na décortique, nalobi naza nganga te, naza féticheur te, naza marabout te. Je suis guide et chercheur spirituel. Guide spirituel, c'est quoi? Guide spirituel eza moto azo guide yo, azo oriente spirituellement. Biso nyonso nde tozalaka boye, tobotama na eloko na kati na biso oyo babengaka géant, aza kati na biso. Il faut juste olamusa géant wana mpo makambo no nyonso eza impact. Une fois géant wana elamuki na kati na yo, nyonso na oyo elala na kati na yo eza impact. Ova okoforce selo te, nyonso osala koza impact. Mpo lamusa géant wana, il faut, ça demande quoi? Il faut moto aza éveillé spirituel, comme nous, des éveillés spirituels, à orienter na baprière, na baméditation. Une fois on t'oriente, ce sont des guides spirituels, quelqu'un qui t'oriente avec des prières et des méditations, en fait que makambo no nyonso eza impact, okóma na canon ya vie na yo. Parce que biso tuti oza na nzela ya bonheur, motu na akómi na canon ne aza te. Mpo koma na canon, il faut baguide yo spirituellement, ndenge Moïse aguidaki bana Israël. Yo soki eloko wana eya, inspiration pa Nzambe to pa nganga to pa to kaka obimi kaka mbala moko mama? C'est Dieu qui est le maître de tout, le maître des temps, des circonstances. C'est lui qui donne la connaissance même, parce que so naza na kati ya temple eke nasali mosala, après mosala na nga, nasofla na baki likolo, c'est Nzambe moto acceptaka yango. Eza eloko ya mabe te, eza pouvoir ye moko atikala biso. Lui-même dit que mon peuple il faut des connaissances. C'est quoi la connaissance? C'est ce que nous a donné, c'est ça la connaissance, voilà. Sikoyo na bato oyo bakotala biso sikoyo, oyeli bango, oyeli biso nani na temps likambo nini yango ya sika ye mpona bato baza baproblème? Eza likambo ya sika te, eza likambo deja kala oyo da bakoko batikala biso. Nyonso oyo na mokili elekaka, likambo ya sika ezalaka te. Nyonso oyo esalamela, makambo ya kala, tout le monde le sait déjà. Comment se fait-il que yo oza na baproblème, ovandi kimia, tandis que mbanda ebima libanda, asala babêtises, tandis que mwasi no moto mosusu azosaka na ye, yo oza na facilité, ozongisa, avandala kimia na ndako, tandis que yo oza na facilité okoma na mbongo, oza pauvre, olali mpona nini? Réveille toi, luka solution ya vie na yo. Oza na 40 ans, 50 ans, 60 ans, oza chez les parents, makambo no esimbaka te, ovandi kimia, omona yango normal, mais c'est pas normal, c'est pas juste. Réveille toi. Mon numéro est affiché sur l'écran. Benganga na guide spirituellement, ozwa connaissance ya vie na yo, ozwa vie na yo en charge. Mbongo na yo, bagene babombela yo, baye euta monde métaphysique, eye bapesa yango situation na yo wana. Maître Komikisi, mpona biso totalelaka Nzambe, tosambeli Nzambe, tosambeli nyonso, baya oluka yo, yokomi so Nzambe ya sete. Naza Nzambe te, naza guide na chercheur spirituel. Je fais des recherches chaque jour. Guide bato, kofungola bato nzela po azwa. Chaque jour, moi, je fais des recherches. Soki aza na possibilité, azozwa pe te. Azozwa te po ani? Mais il y a des blocages qui est là. Donc la famille va bloquer. Pasteur, oza pasteur. Mais les pasteurs viennent chez nous à makambo. Don à Python, qui donne son Python? C'est nous qui donnons son pasteur. Yo opesa na pasteur? Mais les pasteurs, qu'est-ce que ça s'appelle pasteur? Bon, va chez, quand tu as un problème, supposons, quand tu as un problème, ok, pas pasteur, pasteur, j'ai des problèmes, après ça, 3 jours, 5 jours, va jeûner. Mais quand tu viens chez moi, tu ne jeûnes pas, ça, auto, auto. Tu appelles automatiquement, tu vois les résultats sur place. Mais immédiatement, tu fais la consultation dans quelques jours, mais je pasteur. Mais on va faire la, c'est ça, on dit la consultation. Pourquoi on dit la consultation? On demande nom et prénom, photo. Batala, mais ça, ça demande toi qui insiste, tu peux forcer la nature. Genre ba photo déjà que moto photo, moto photo déjà spirituel, biloko ya kisi déjà ya diabolique. Qu'est-ce que c'est diabolique? Moto ozwi photo ya moto ndo utiliser, ozosalela yango makambo. Eza diabolique te, mon cher. Yango na okomisa wana, expliquer yo, eza juste la connaissance oyo bino boyebi te. Bino boza éveillé te. Bobelango kindoki. Kindoki eza maladi oyo biso tosalisaka yango. Soki moto aza na kindoki, a boye ne a na miso, ngai na kolongola kindoki, parce que eza maladi oyo eza kati na ye. Biso toza éveillé spirituellement, nous avons la connaissance, nous avons l'art. Tomonaka makambo mpe tolongolaka makambo ya mabe, todesenvoutaka. Oza na envoûtement, todesenvoute oyo. Mwasi kitoko, oza na chance te, badesenvoute oyo. Mobali kitoko, oza na chance te, eza désenvoûtement, on va te désenvoûter. To bana, bana baza bandoki, mwana aza ndoki, bafamille koka te, bapasa te, nyonso bayeni a mwana. Eza maladie. Dans quelques minutes, on fera même pas une heure de temps avec moi, kindoki elongo ye. Bona bafille bazozwa te, bafille bazoluka nzela, bakende bavoyage, bazoluka banduba. Mais baya bakopesa bango makambo, akozwa ouverture ya makambo, okende liboso. Yo oza mwasi kitoko, mobali kitoko, oza na makambo malonga te, oza na motuka malonga te, otambola makolo moi makasi et tout et tout et tout, mais c'est pas normal, c'est pas juste. Contactez Maître Fa, on va vous aider, on va vous aider. Wana neti maître, oui, mais bato tribunal oka, bato ya kisi, bandoki, bandeti nga nankinga boye, naolukala nga yo te, akinga. Mais bato bakobanga, ezobangisa bato, oyesa bato ndeti oyo bazalaka mwa bobangi, bato ya kisi nga neti. Eza likambo ya kobanga te. Tout d'abord, eza kindoki te nde tolobi boye, eza sorcellerie te, parce que kindoki tout nalobi eza maladie, tolongolaka yango. Eza juste pouvoir oyo Nzambe atikala biso. Nzambe atinda moto na mokili mpo asouffrir te, atinda moto na mokili mpo ozwa bonheur. Mpo ozwa bonheur, il faut quoi? Il faut la mosala eza kati na oyo nalobi. Tu contactes Maître Fire, numéro eza na se écran, on va t'orienter. Bongo, excusez nga Maître Fire, est ce que yo mpe bongo nde oza boye na famille na mpe bonheur eza ya bato nyonso? E bonheur eza ya moto nyonso te, eza ya moto aza na posa oza bonheur. Jamais oza ndako na nalandi na ndako oza bonheur, non. Bato bota émission oyo, peut-être 10 000, 20 000 personnes bota émission oyo, mais tant soki 3 bien 10 bakocontacte ngai na 10 000 wana, mpo wana bacontacte ngai te. Avant moto acontacte, il faut motema na yo esala. Soki Emmanuel alobaki ke non, oza bonheur na nzela ya Maître Fire, nde okocontacte ngai. Il y a pas d'hasard, l'hasard n'existe pas. Maître Fire, mpe bato baza maladi koya basida, obekisaka? Ya sida, kindoki elongaka mbangu, elongaka mbangu na prière na méditation, dirait 20 jours. Nous avons des cas, on a passé cela à la télé, je vais vous envoyer des vidéos, vous allez voir. Nous avons des cas, il y a des gens qui peuvent témoigner. Alongola soni oyo tobikisa maladi ya VIH, parce que sida ebomaka te, eboma eza VIH, voilà. VIH. Sida moto eboma, VIH ebomaka te, voilà. Voilà, bato nyonso kolanda biso, bato ya mboka libanda, ya mboka, na Australie, na Canada, wapi partout, babi Maître Faya ye yo, babi oza na baproblème, badifficulté. Mwasi abotaka te. Mwasi abotaka te. Okenda poto, ovanda bambula ebele, tu Mokanda bo baza na baproblème ya mikanda na poto. Bakoaider yo kozwa mokanda le plus rapidement possible. Prière, méditation, olandi directif na kopesa badirectif, olandi badirectif, dossier na préfecture okende mbango, okozwa mokanda na yo, tu vas accélérer ta procédure. Bona basi baza na mposa ke bakuta mibale ya mbongo. Wana savon, parfum, bague, batindeli yo na agence, ozwi yango, olandi badirectif, ozwa solution rapidement possible. Oh, moto aza na poto yo kaka parfum? Parfum, savon na bague, na koactiver le bague na nkombo na ye, na parfum na savon, batindeli ye, akozwa résultat. Bo mibali oyo baza na balingi vraiment bakoma bambongo, baporte monnaie. Tu contactes Maître Faya, on va vous orienter. Bon, voilà, odévelopper loka bien. Yo ozoluka mbongo, makambo no esimbaka te. Nous avons beaucoup de choses. Sakpata ezali, kenesi ezali, jean ezali, batindeli yo jean izibunda, aye na compte na yo, agonfle le compte, apesi yo mbongo ezali, porte-monnaie magique ezali ya Adjina Alifa na Kakani, bakopesa yango, ozwa makambo. Voilà. Maître Faya, mozala combien mapango na Kini? Olobi bon, oyo ayebi ayebi nga aza natif ya Matete na Lemba. Oyo ayebi nga na Lemba na Matete ayebi Maître Faya aza moto ya makambo. Eza kutu ntina koloba te, banatif ya Lemba, banatif ya Matete bayebi nga Maître Faya, je suis pas perdu à Kinshasa, voilà. Message nakopesa bato baolanda siko par le monde, baka nyonso oyo olobi na peut-être natangi te, okoki kobakisa likambo nini na makambo oyo? Okomona mutu, mwasi kitoko, mobali kitoko, eloko liboso motu nyonso ayebaka, motu nyonso na mokili oyo aza na mami watala nzoto na ye. Eza obligatoirement, ozala mwasi, ozala mobali, oza na semence ya mami watala nzoto na yo. Ntango mosusu aza impact na vie na yo te, oyebi nde kosalela ye te. Omona mwasi kitoko azombala malonga te, bi azwi relation malonga, ye moko abétise, kinduma moko mal placé, ye moko makambo asalaka azoyeba te. Azwi relation na moko bien, mais azoyeba kobatela yango te. Mpo ani semence ya mami watana ezodérange ye, azokoka komaîtrise esprit eza kati na ye te, yango makambo na ezobeba. Mobali kitoko aza na mwasi na ndako, azoyeba komaîtrise mwasi wana te. Avandaka jamais une année be 2 mois be 3 mois na relation. So aza na mwasi, foka baboyana, aningi oyo foka baboyana, aningi oyo foka baboyana, azokoka komaîtrise mwasi te. Mpo na nini? Semence ya mami watana esali nini? Ezodérange, azokoka komaîtrise mwasi na ndako te. Mobali oza na mwasi, mais ozotika masturbation te, osaka bamasturbation, mpo na nini? Semence wana ezodérange Na baka wana eza baka wana. Yango nalobi, il faut oyeba komaîtrise mami wata wana. Soki omaîtrise mami wata wana, akolo bonheur, akolo succès, akolo mwasi ya kitoko, aposo mpe na kima na ndako ya kitoko. Mais soki omaîtrise ye te, okovanda mwasi te. Mpo na mwasi okovanda mobali te, ata ozombala bien, il faut ka obétise, il faut eloko moko ekimisa ye. Mpo na nini? Semence wana ozokoka komaîtrise yango te. Mpo maîtrise esprit wana, contacter Maître Fire, numéro aza na se écran. Topesa badirective, tokopesa maîtrise ya esprit wana, tomaîtrise ye mpo akoma bonheur mpo na yo et non malheur. Voilà, merci beaucoup Olinga Kevin et Pandala Ketchou. Bosepelanga déjà ici na ici bino rendez-vous za moko fin du mois oyo toza na Turquie, précisément na Istanbul. Bana Istanbul bozelanga, babi ve nanga Valimbala na peso bambo de siko ozali, babi Berlo Tumba, babi ve nanga Sele Mangaya, Sele Mangaya, bana tout ya Turquie, babi Chico Saint Esprit baza pe wana na Turquie, ba Berlo Tumba bango tout, ba Naomi Kisolokele, ba Belinda na pesi bino tout bambote bozana na koya na koya pozala bien ba fan nanga tout, babi Miel, Fifi Miel, l'artiste nazoya. Bosabone na Congo Liziba TV, eza na nimero nanga eza fiche wana. Bozala desi te, bozala toujours ya kobenga benga Kevin Epanda Lekechu, parce que nga nalinga bino mpe olinga nga. Oyo alinga nga te, ah, Maître Faya ye yo oza na baproblème, baka ebele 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 spirituel, makambo ebele ya botaka te, insuffisance rénale, famille eza na baproblème, maladi. Bozoluka boteka lopango, lopango eza na baproblème, obengi Maître Fire na ye wana sur place, lopango etekama rapidement possible. O ndako nanga etekamaka te, lopango etekamaka te, o mwasi nanga akimanga, mobali akima ngai, okenda poto bambula ebele, ozwa solution te, oza na mbongo te, tu m'appelles. Nde bato bakaos ke moto asalaka commerce ezo évolue. Ezo évolue te, tu m'appelles. Boutique otekaka te, oyo naza ndi otekaka te, soki oteki te, moto atekaka ota naza te. Bongo na bato bamonaka bamilimo na butu, likambo neti ya mami watana ya bato ebele baza na bapoto, baza na baka wana, omona azolala, azosantika, azobima na mobali, azobima na Tu m'appelles, on va t'orienter, tu peux ba prière, ba méditation. Je suis béninois, j'utilise les vaudous et la magie indienne. Appelle-moi, on va vous orienter rapidement possible. Kobanga eloko moko te, kindoki eza wana. Na baka oke bana na ndeti bana neti ya poto bazalaka bateti. Bana bateti, mwana komi obota bana, obota mongol, tu m'appelles, on va, il y a un esprit qui ezala bana mongol wana, eza esprit ezalaka wana, balongola ngo, mwana ozonga normal. Eza esprit ya mai, esprit ya sirène des eaux. Tu appelles Maître Fire, on va vous aider rapidement avec des prières et des méditations. Kobanga eloko moko te, consultation eza ofele. Hein, il y a toujours des arrangements à tout. Appelez-moi, je suis votre frère congolais. Mais on peut pesa numéro, malgré numéro eza na yo, peut pesa numéro na yo, bato bayoka na mona. Maître Fire aza disponible sur WhatsApp plus 243 80, 82 055 16 81, plus 283 82 055 16 81. Ou bien Maître Fire, on va vous orienter, prière, méditation et tout et tout. Sans problème. Consultation, eza nango fele kobanga. Mona bamaître ni oyo omonaka basala mosala bien, oyo basala makambo oyo ezosala, ata deux maîtres oyebi ya makasi. Bon, je ne sais pas, parce que dans la côtoyé na moto a été na Kinshasa depuis 2 ans, na Kinshasa na côtoyé moto moko te. Je travaille toujours à solo, na travaille na moto te, na zala pe na parsec te. Oh, représentant Maître Fire boye boye, non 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 non. Mon numéro eza la se wana, so mon numéro ebengi yo te, eza ngai te. Nga na biso na maître moya makasi okoya la, le vénérable, le grand maître Choisi Matata, notre vieux abi wana Ngwaka. Choisi Matata, napesi bambote bisika ozali, azalaka toujours bien na biso, azalaka toujours kitoko na biso, tozalazala toujours mpe tozala toujours ensemble. Merci na yo, Maître Faya. Merci beaucoup. Na plateau na biso ya Congo. Merci beaucoup. Napesi yo mbote. J'espère que eza mbala suka te. Oza mwa keke délicace okopesa mpe bambote bato. Eza eza napesi mbote mo nyonso alingaka ngai. Bozala baquestion na bino, bofinga te, bokomba baquestion na bino na prochaine émission na oya korépondre yango. Eza likambo ya kofinga te, eza motu motu na image na ye, motu motu na directif ya vie na ye. Kindoki eza te, koboma motu te eza te. Na bacommentaire bofingaka, c'est pas bon. Oza na question na opose nga, prochaine émission on va répondre ça. Likambo ya kofinga eza wana te, eza motu motu na ndenge orientation Nzambe aponela ye. Merci na bino tolingaka Kevin Epandeleke Chu. Na nsima kamera ezalaki bongo Jonathan Tario Tario, napesi yo moto bisika ozali. Bayi bana, rendez-vous ezalaka ya Turquie, tozoya mpe rendez-vous eza na décembre na Canada, na Montréal. Babi Gastino Mangala bar, 30 juin tokozala wana na Canada. Sandra Kambi na akoya wana, Aisha Okoko, tokozala na bino le 20 décembre na Canada, na Montréal. Bana Montréal, anglais iyo yo tokoloba kuna mpo ezala toujours bien. Oyo amoni émission oyo edérange ye, moto akoyeba. Mais soki babi mpe soki mwasi ozozwa te, Maître Faya ye, parce que nga mobali naleki basi na chance ya nango. Maître Faya te na ndenge na nga, mais boluka ye, ezala bien. Etomolani à la prochaine, bisous, bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.